Makambo na bona ngai. Na bona ngai, makambo na bona ngai. Mokinzi bobo, mokinzi bobo. Nakobeta na ngai, nakobeta na ngai kasi koasaka na na kombo na ngai. Babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko Congo Amerika. Bosabone bokozala jamais déçu. Biso mikolo oyo bilenge ya singa Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV. Lokasani. Oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te. Eye! Otie libaya bakokata bakolambela bakotia kwako. Toye mpenza bosabone massivement. Bosomba ba savon bosavone. Bosavone. Congo Amerika TV. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Congo Amerika meilleure chaîne b'artiste bazali. Mokinzi bobo nakobeta na ngai nakotokisa na ngai. Oui nono ba diamant. Te nga te nga kina nga nde nasala makambo mpo na Billy. Eh akende kaka kuna parce que awa awa nde totikala biso moko awa yo moko oyebi ya pomba banda akenda place akenda toyeba te sikoyo Billy lokola dasi azwi diplôme d'état na ye aosala eloko te nangaki aya ne kaka vacances na Dubai kuna kasi te bino bozweli ye visa na otozediati na logement et tout Eh, retour na ye nde bosali asali kaka conteneur mpo aya na mutuka ta agence asili totika na yango kaka otozediati yango moto ekomi mwa partout ekomi kopanzana bamboka ebele la seule agence oyo totikali nango na monde oyo eza kaka otozediati otozediati na Dubai. Eh, nono badiama c'est bon nga naosala o naosala o c'est mon petit nono badiama naosala o sine bili apesi mbote yo bimisa kaka visa yebisanga combien osala obukele na place oyo ya kofanda oyo ya osala conteneur kasi à partir ya matadi bino moyibi bosala dédouanement eye kinshasa ti bino boza na facilité pas de problème d'accord bango basala yango na problème te papa eh, eh. oyebi yango ozedia na dubai parce que nga mpe Pauvre maman. Oyebaka soso ncele ba soso ncele sere reniaka. Eh. Producteur numéro 1 yango pauvre maman na ngai. Après. Biso to créa omelette. Nde omonaka bato bakoma kokalinga maki lelo otie mpe na kati ya lipo omelette. Pauvre tata. Après. Ngai oyo ti bakoma otokisa maki. Ngai moto naza likanisi yango. Sikoyo nazwi likanisi susu maki batumba. Parce que eza na préparation. Mwana naka maki oke po otumbisi maki na yo ndenge tokalingisaka maki ndenge batokisaka maki donc eh, kotumba eh, toza na famille moko vraiment olingi oloba nini obana mambo azedia kotokisa kotumba kokalinga bavaleur oyo famille na biso eza nango nde nakolakisa bino oyo sikoyo otozela esali na kati mpo namonaki ozosolo na bango ah. eh. oyebi oyebi ye nayebi ye oyebele ndenge oyebele oyebi ndenge nini Otozedia. Otozedia. Oyebi wapi? Eh. Agence ya fret. Desko botinga. Eh. Po obi kono oyebi bango. So na bi wapi? Eh. Po na sona nono ba demu sengi na na yebi ye. Na Dubai. Yo na Dubai. Eh. Na nini? Bo mwana mke. Laba. Un mois. Okenda Dubai. Bao Dubai bazotonga nanu ba etage mosusu esila te. Eza ndenge bino oyo bino. Yo na un mois monaka olonga kuna age nini na Dubai? Eh? Olongwa na age nini? Biso papa nga na un mois papa bando tina nga ba vacances na oke pe nga. Un mois. Un mois. Wandoki. Akende Dubai. Kotala obona otozede wa mokolo na ye. Tokende kaka tout droit au but. Boza bana basi. Nga nayebi mwana mwasi oyo ya valeur. Hein? Oyo aza na posa progresser na vie, oyo aza na posa akende liboso na vie, ayebaka ko saisir oyo babengi opportunité. Bino banda grand frère na bino azala wa ti pa kenda ti nde botikali bino moko bokokaka kaka ko saisir opportunité te. Neti ya nini? Lopango ezalaka yanga. Toyebi. Lelo soki bino boyokani ah tosangana tokoma bomoto be mo moko tokweyisa eh, papa oyo akoma makangu na biso est-ce bino bando ofuta sulu ndako oyo soki ekomi ti décembre ti nzambe aka malamu nzambe aka bolingo alingaka biso ngai namonaka po papa mokolo neti yo nde ozana Ntango ya na biso pomba azalaka, yo kokopusana ata pembeni awa biso buzoba oyo. Natuni yo nde question, yo olingi topusana ata oyo biso buzoba oyo, ata oyo akokota na kati ya pele na biso, yo olingi osala yango mpo nini? Olingi osakana na bato ko papa? Oyo yango viol, oyo violation. Non seulement oviole domicile na biso, ngo viole na biso tata mokolo kwa yo. Soki kutu mutuna eza suki ya pembe, ebomba partie mosusu, tobombaka yango, tolinga bato bamona te. Pembe yango esala epanzana ndeni, otiaka bifalo ti kuna base respecte ko. Biso tokoza bakoko na oti ya na biso, takoza mwana yo. Yango na bafille, yango na bacongolais baotula yango na jeune fille. Jeune fille aza nzoto bampaka mpo ba jeune fille babima na batata mikolo. Biso tolinga mibali, tolinga mibali oyo aza age moko na ya na biso. Pomba tokolinga bana na yo. Chance ya nini? Obeti TV loterie. Na biso. Epo na bino de partout. Kinshasa mwasi aza na valeur te. Tala, Kinshasa mwasi aza na valeur te. Kinshasa mwasi aza na valeur te. Mwasi akomi. Matiti eza te, matiti eza te. Matiti ya nini? Elongo epando ndenge oreye. Bakota mpe bongo te, batokaka. Musa. Obeta spirit mpo okamba ndenge yango wana te. Obeti na beta spirit te, na korneka likofi, obeti na kufa likofi. Bongo na ozala na tiobo ya likofi. Obeti na penda te likofi. Ozala na centre likofi, epanzo su elongi wana bien. Oyo produit fini oyo. Oluka nini ye? Ambulance! Bakola produit. Ambulance! Yo mpe boniko meri. Omelanga boniko. Bima, bima, bima. Naza bango. Bima. Monoko moko tona. Osani. Batini nga abenga yo. Banani? Epai ya Tuke. Nayebi ete. Tuke oyebi ye te? Mobali oyebi ye te? Amobali nanga te, nayebi ete. Ye natini nga abenga. Mobali komona etuke nde nani? Tuke oyo bokecu. Champion Tuke. Yo. Nayebi ete. Lomboto. Champion nani? Yo Lomboto. Lomboto nini nani? Oyo oyo ameta. Yoseka na nga, yoseka na olatika na monoko na nga sauce mpenza ekita, natika nango, natika nango. Tala ye, eza elongi mabe lokwa mokili. Yoseka na nga nyama. Batanga basi ya kitoko mpena na mboko yo mona kitoko. Elongi epanza lokwa ebale. Nga ta basi basimi na qualité na mpena na essence na ngai na propriété na ngai na aspect na ngai. Olinga mwasi lokola yo, yo talanga na soni. Mabe na ndo ozokopakola. Soki tete otala na mboko. Omoni Kongo oyo. Tala essence. Bokopianga raison. Mobala boyo. Beba musuni lokwa likofi ya Martin bakola nde kosaka na ngai na bangwisa bino likofi oyotango te, oyotango na monoko. Imbécile na bino, bobima, bobima, bobima. Yo natindi bato na yo osa aventure tonton, nazosola na yo te, mbeka kutu te. Yo ya champion wa. Eba. Soki nga napeki so déjà. Kobutanga te. Chance nde eza ye. Cardoso. Nga napesa. Aganga te. Opanzelanga telefone. Opanza telefone, okosomba yango te. Moninga so na pani telefone osala. Eza eloko te, iPhone wana. Kanga mbanga yo, natindi ambulance azwa yo, okomi bima na boyo. Yo bala. Bima, tema tema, awa na moi, awa na moi. Zana zana, c'est dossier na ndenge nao. Za calme, za calme, za calme, olinga bien. Tala moninga, so nazali na projet na yo, naotala nde. Oza na projet na nga te. Soki olingaka basi balata soutien te. Nazwa sikoyo. Alata soutien, ozwanga. Keba na yo. Moni yo naokende ko mawa te, mawa naoloba na oti, keba na yo. Yo bala nini yango kuna? Obala nini? Mwasi na ngai yo. Mama na ochi. Napomba yo, kamba tosola ya na yo, tosola ya na yo, bana nie loba naza pomba yo bule bobule tanga na coiffeur nyonso oyebi yango mpe bien, oyebi yango très bien. Ebandi nango lelo te, ebanda depuis temps ya Jésus. Tala kaka bakanga Jésus, bamimisa Barabasi. Makambo oyo ezolinga osala yo mpena lelo okoma pomba na quartier oyo awa. Barabasi, Jésus akenda. Jésus akenda boloko, siko boloko yango akenda wapi toyebaka te. Omoni yango oloba. Jésus akenda, est-ce que azonga? Totikala nani? Mais mokolo ezali one day. Mokolo ezali azonga. Aosekwa wana lelaka. Ayebisaka bino akozonga akozonga sikoyo. Merci, ya problème te. Bodondwa. Olingi nini? Olingi nini? Eh, ah, Beto mabe. Tala. Kende kuna soki eza chance. Ntango ozwaka da pantalon oyo olongola na misu na ye, okitisa deja. Moni yo soki petit na kota. Eh, na beto kofi eh. Yo, okomi soso. Basombi yo sika. Po balaba bakolianga lobi. Ok. Olongwe soso sala kimbwa. Kimbwa. Yo yaki kozwa mwasi na yo to yaki kosala bango ngo sasa. Te, kimba. Sala kimbwa. Olingi kosangisa makambo eh. Mbongo ya pamba ya mwasi te, mwasi azala pembeni te. Nyonso olingi. Papa yo ozwa ngai te, tokeka mbala moko. Tika ye fana sio papa. Toke sala ngala avana bima. Ah moko tika. Sala ngala avana avana bima. Eh, yo nde ezala wana gangela nga gangela nga gangela nga gangela moto akoti sika na lopango na te koswanga te ganga ozala mbwa méchant te ganga kaka ganga yo tika basikeli nango boye abila tokende Moni mibali bozolinga moni mibali bozolinga mibali kaka bavoyu biso baserie tozoya olingi tika mibali oyo babetaka bino kosakana nga tika na abili te omona ngo normal abili te nini nalala te otala kosakana nga te yo fandaka opesa mbata yo kele kuna opa bino zali wana kende ozalaki ya nde te awa epa biso kende kuna porte yango yo moko oza lopanga kitoko zwa papa no kende zwa zwa papa na wana eza yo papa bongo mokie ndenge ana mokadi na ye papa bima ah mama kobenga oningi mbwa te koboni boye ye aza makasi bima nzoto na mama nzoto osala yo nga naleki ya maître soyebi te bima na biso tozosala na nsima te nga moni wa mpia nga mama nga yoyo nga cardozo soso nga nalingi oso mwasi na butu na otie wapi tala biloko ya oza infidèle te papa wana mwasi ya butu ba 4 oza deja infidèle 4 basi na butu bino basi ya butu babundaka te biso azuwa basi ya butu wana aoya mpe akuti moninga avandi wana bazalaka zuwa te mabe na bango nde kaka bamwana bosala ne bolingo yo ozoyeba te ye kaka moto azoyebaki osala wana nde oza na raison mabe mosusu azala nini tu aboti mwana mwana nabota mwana mwana no te nawasokaka abota abota ye kaka kutu ngai ngai na ndeti moko awa aza aza na zemi abaki fo tokende nabenga papa na biso akende kuna po tosola bango ngai sikoyo papa aza te ko ça tombe bien tokenda komisa obima papa na nga oza na adresse yango complet wana adresse adresse baparent mwasi nono lokuta première fois okutana na bango wana mbongo mpenza parce tosala erreur te kuna eza tote fo yango fo prépare bango babie po ebima teke po surtout eya bénéfice po bien na bango okokuta mpe na satana siko ya makambo bosala oboya kosala raisa apesa bino ta mbote akoya te raisa oya te yanga beta bino po ayebi population na ye oyo akoti yango okota Père, biso toyebi kodaya toyebi kodaya bayuma bakota na mabele bakoma kosiama bayuma bakoti bakomi kokonza bayuma bakota mabele bakomi kokonza nga daya te 5 ans toyebi ke oza odaya na yo bakimakima ngo nde ebembe leader papa mabele akwei bakanga kaka na mboka nini awa na kini to mpe ya libanda este bakangama kuta goma kuna bakendana bazwanga na butu bamati avion papa na ye zamba zamba oh elo nazongela mpo na concert héritier mpo na concert na abeta na mikili na scène musicale yango na ye yo moto okimi kokima okende suka septembre omona ezali leader chez biso yo bazwaka yo na bitumbu ebundama ye na zandu kuna. Bagara zandu wana babuka bapavion bapavion bayike tu balendaka bakimanga mo nalenda siko leta ayoka yango bien te na soir nango nde nalalaka baye bapikoli nga nayebi soki baserge mobwadi donc baye na baparke wana waya eh. taka na lesene moto batie nga na avion bake nanga butu butu avion mobimba kaka yo moko nga moko nalinga u nani momi mo na kati wana baserveur baserva na avion petit nanga koli ayoka batala bapeti na yo bandeko na basi bakomosakana bango babete awa wanga binga erlove babeta peti na mwasi awa ngabi inga bayebi na yena bango akufa na bango banobeta ye basakani tokeshe biso wa tokei biso moto tika yo kokonza mboka yo obima olobaka ebele oloba bela obeta bandeko na ye boya Bima batala yo obetaka bandeko na basi ye moko aye yo piana liko piana numero etsaka mwana babenga cuba cuba yo place auti na este cuba cuba cabalia soboyi ekopola bandi osala bandi otinda ba voice eh, pardon nga fo wana bimaka na groupe oyo ye bokotisa na groupe moko kwani oza mwana famille oh. oza nde mwana libanda oza mwana famille fo ozala wana nakite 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 ti lobi nango mwana groupe ya famille mpe ngomoteka ba voice nakite longwa bato ya opana epa chef coutumier na biso apie combien eh, apie 50 dollars apesa kindoki apesa bango pouvoir na kindoki hmm, yo oza wana ko bongo mama ya liboso ya tata wa oyeba esu baleki na nga yaya Onan! Ya papa Billy! Billy! Onan! Leka moto! Leka moto! Yaya! Oh nani? Dozo! Dozo! Baleki na nga, baleki na nga mbisi, baleki. Oyo bana wa bakoko na nga. Eh, mababe bana. Eh, bino moke wa bakoko papa aza wapi papa wapi papa leki tozalaka na ye akenda wapi akufa ntango okimaka wana mama epesaki ye mpasi na motema akokata asali avc avc akufa likolo na yo ya pomba depart no eboma mama ebele ya famille ya pomba Tata mwasi mamboni mpe akufa na crise cardiaque likolo ya depart na yo ya debo mpe akufa eh, mwana tate ncukuma ye mpe akufa depart na yo bamutu bongo yo mpe eh, oh. tati na biso ticukuma anovanda kiseso kota badara akufa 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 eh, nga bakanga bakanganga mambo ya zando na butu ya Tony mpe akufa ye Tony akufa ya Tony mwa mosala na biso depart no eboma bato ebele depart no bato bakoka te ah mama leki timba mpe akufa timba mpe akufa ah ye mama mutu bongo ape mana kasi te ape mana te mpona depart na ye ya Thomas Ipa kufa. Ya Thomas kufa. Akufa. Départ na okepesa ye prostate akoka te akufa. Akufa. Bo Fayulu, Fayulu. Eh, akufa te, akufa te, azali akufa. Fayulu wa boloba. Ya akufa te. Fayulu mwana mama leke. Te. Akufa. Akufa te. Wana kufa. Ata Fayulu ayi na sima na biso akufa te azali. Mama leki. Ndeko ya rais ndaza. Ya rais akipa biso. Ata bolobi likambo eza na groupe akipaka te atika biso abandona biso ata koleka ta atomona ta topepa eke ya raisi te kara kara yachi yachi. Yachobela, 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 yachobela. Masaro, Denis, ya Masaro, Denis, ya Denis, Denis. Ya Denis wapi? Yusuf, oyo mwasi ti, oyo mwasi Denis ti. Lessi, Denis. Eh, Denis Lessi aza akoma batampo. Akoma batampo. Batampo ebele. Tokotikaka ye wana. Ya nini? Kaka topekisa ye movote. Topekisi ya ye ya. Awa bokola nsima na ndako ya molunge elekaka makasi yango epesa ye batampo akosaka eza mai ya moto mpo camoufle yaya départ no ebebisi mboka mboka ebebi est ce que oyebi ke dollar ebati 28 Oui, 28. Nzambe asande na ye nakomisa na 30. Est-ce Baleki que na oyebi nga, ke awa baleki na nga. elanga ezalaka lokola elanga te malili eza su na mboka te tokomi na canicule na canicule elanga ekomi kaka lokola saison de pluie saison sika ezalaka su na congo te ya Na baconseil namoni ba publication baconseil nga na kati ya zamba. Baconseil. Mike ndenge nini? Ye, bato bakufa bato bakufa na stade de martyrs étouffement Oui, manjabo alobi ke no te bato bakufa te eza lokuta me biso tomona na réseau sociaux me babaki bapoto bango plainte mais ya moïse nde conseil nde bato bazalaki bien sécurité ezalaki na mboka ya moïse ye atikali kaka ya momo ya Ya momo Momo. mais bien obala te bien obala te na kanda na yo depuis okende Me baleki na nga bavandi awa Moïse azela nini mbiye. obala te ozongi ozongi Nazongi. okima te te Naokesu te. c'est leki na dimanche nga. oke église tokesola Baleki na nga. Nani pa wangani Na ye na biso kisi ya satan mabe bapeti. satan wangani biso satan wangani rdc ayebi ke boza toza na kindoki babandone biso tokomi baorphelin Na nani? batuni oyebi rdc rdc wana ayebi biso te bandoki wana bandoki Ebongo ebeba te ndeni Denis Lessi na Mogijo. abaseni nani mogijo mogijo wapi mogijo wapi Ai, azalaka na mogijo abebisa mama shako abebisa esobe nanakana nikotalanga koma ndenge ozwi ndenge ozwi mabili ngai ozwa mpe mere kuna Ouais, faut zwa ye. meka te Faut zwa ye po omoni omoni nde eza wana anzele na ngai ya mokolo. Yo il faut gérer. ozokabola moko moko po boza charge yani ozogere deux compte ya tiktok Ouais, ouais, non, gérer deux comptes ya TikTok. yo mare asundola oyebi mare asundola Eh, kanga mbanga na yo. Yo, kanga mbanga na yo. mare asundola Oh, yo. poto asundola yo Bili, Bili. mama kongo Oh, oh oh. yabayo omena fasi oyebisanga mpe mama ya bino atiki omwana moke Yo mère, yo mama Kongo. Oyebisanga te. na mwana liboso Oyebisanga nde nini? oyo mwana tina otala elongi nanga bien te omona talaka bien Eza nde. mais talaka bien Zela na oyo bato sola. Olimi. ekokani na ye avoma elongo mabe eloko ya mama na ofinga mama elongi mabe mato ya mina te Aza na kalima. bongani na banga yango nga mpe nga mpe ti yo ezalaka star ya miniature oyebi yango te ya makasi Ye nani mama tia- nani mama tia miniature ya bien ye mena te. double ye mena double star Nani mama tia ya bien te. Eh, oyebi Yo mama te. tia tempo ya moyo mata ya kufa ya eloko fute mati yo. nga eloko ematanga na vie eza Tobeta mati miniature. osalaka émission Obetanga. ya 4 heures du temps Obetanga. Kombo kaka elo ematanga tension eza te na mokili oyo eza Ngolo te bayo- yo mesa yo mesa yo mesa yo mesa okomprendre elo ematanga tension eza te opike kriste oza ya bomoi Eh, lamuka Eh, lamuka eloko yango bozelaki eye nati okushe yo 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 zonga papa kongo zonga Na badozo, na suba. Avanda avanda wana comédien salite wana nalingaka nayoki ndoto wifa nakufi nakufi sur place mais discernement ezalaki nga te la nayo discernement Talanga bien. ah nzambe na ngai Est-ce obosani faso? Quand le chat n'est pas là. Lakisanga na bango mibale. Yo pia mbongo ya libala epa na mutu te. Mabili de biembe. Est-ce que yo ntango nga nazali na yo na beto naloba ayo yanga yango eye kotia koma deja force na makambo no te pe asona mon président komeka kutu te wana président ya biso alobaka mosu na jeunesse bien masa naloba loba maître loba champion ngai ntango nazali na venue est-ce que yo anolo wana sango anoloba te makoma yake na nsima ya biso na nsima na ngai Lopango ekomi primature. Na na emotion moko très grave. Hey! Ya kau ya ya mbasu basali ya boye. Bonga kauka. Ah kufi na ngai. Kokufa na eh eh ah, lamuka lamuka oh kufa sikoyo tolala bete. Okipe nga te. Okipe osima. Eh. Temiso na mur tia mokela na. Bien. Maître. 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 Ela neli. Nabitia makolo. Mutu na makolo na se. Ntango ya pete. Nayi bongo te makolo na likolo. Master, baminga nzete ba français balobi quand le sourire n'est pas là, quand le chat. Yaya quand le chat, yaya quand le chat. Yaya quand le chat. Quoi? Les chats. Les chats. Tambou aza te. Eh. Chat, miaou. Tya makolo likolo motu. Voilà. Papa yaka. Bomba ye. Bazoya kotia mobulu na Yenge nsima na awa. biso partout. Papa. Il faut mona. Bon, Hein? mokolo lopango ezalaka nani? Yes. Ya biso garantie. Tya makolo likolo papa. Garantie nini? Eya te. Garantie neti ndenge. Longola. Hein? Tya makolo likolo. Chef. Ah bien. Yo na yo na beto mabe. Pardon. Nana pe na Tala. Nazwa mbeli na otobola bapeto na nsima na nga bonyokoli bango. Nanga na propose kaka pardon kaka na pardon. Tosala nini na politique. Soki oyo aza na pouvoir ba policier mosusu baye pa na ye. Soki alonga pouvoir. Na biso Na tina na ex na Toboyi. Yo yaka. Beta 5 mbata, beta 5 mbata. Telema. Awa na pabule mpenza. Awa na kanya na ye. Neti yo vraiment Amoti olinga nga pasi. bili. Opesa Yaya tika beta nanu. Tika beta nanu. Amonti bili pasi. Likolo nyonso kolongola bili. Natalaka jala mingi mingi na internet. Oyo aza Eza mbata. foot. Oyo sportif. Eh, Eza mena Batambo. sportif mobimba. Sport. Bazelo eza te. Sala. Yo. Jala. Papa. Yo, wana zelu wana. Papa zonga zonga. Zonga. Chambe ozwa longwa. Eh, zonga. Zonga zonga. Nana mabele yango. Natonga mabele. Ya si. Nga sikoyo kwa arbitre wana. Ah, yo zali. Producteur yo zalo pembeni. Papa na beta. Yo na bibeta ye. Eh, basala boye. Basala yango botala yango te. Yaba kozwa yo. Limbisaka. Yo na bibeta ye. Yo wana oseni. Osali nini wana? Nga mbata ya doki. Yo. Simba bo. Besa ya ngai. Yo tika na telefone na beta yo. wa. Yaka. Wali papa. Majete ya ngai. Ndoto ya ngai. Yanga ya yo. Yo. Wewe eza wapi? Bolanda. Bomela. Boya. Yo na yo na yo. Babomela papa. Nani Yo. papa? Bolanda ngo. Surtout que sikoyo Yo. api ya Yo na yo na beta yo. wa. Bolanda ngo. Pardon, nalata kasi caleçon. Nalata caleçon, pardon. Yembikisa ngo bongo. Yembikisa ngo bongo. Boni bimaka bongo Eh, sani. Papa. Nalata caleçon, pardon. Nakei na bino na baleki na nga na hôpital. Docteur a confirmé nga. Akonfirme ni yaya yaka nanu. Yaya. Baosa checking. Ya nini? Yo. Toyeba kasi te. Buso ba déverger bi. Kasi Parce que maman, on a fait de Ah. Wana lelo ezalaki ka partout. Eh! Yo! Ezalaki ka partout tobaki na lisolo te. Bongo yebisaki ete. Ke tu vas mona mona o. Ayebi. Pole na ngai Yesu e, abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu e, abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya yaya oyo e, Yesu e, ye, e, e. Pole na ngai Yesu e, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu e, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko mpe tai. Oyo oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Zela tongo etana, ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai, aza boga poshe molai. Oyo oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Belela mpole ya ya mwasi, ndokoyeba soki Sisheme to mpe Boaze baobservaka bango na mpole pole.